Soki oza mobali ya tembe, mobali ya tembe. Te naza na ngai bien na bana nga. Okobokola bana makango na kati ya ndako. Mais soki ezali ke amonaka lisusu ba période na yete. Ba période na ye kima. Tokopesa ya no traitement po to provoquer ba période na yezonga. Maladie ya myome epekisaka mwasi kobota te. Tango misisana mabe bote nzota matrice ko bimisa mutuna yango esika mwana avandaka. Misisa wana ya mabe ezali mutu wana esika bakata ki myome mutu wana ezali myome eyaka na nzoto mwasi soki ko exemple obota bana na intervalle tango prostate na yo ebandi ko tuta tio wana ya masuba na tango wana moye masuba bibalusu malamu tozo suba masuba zo kuya liboso makolo na yo ozali sumu balite na esika sengeli ke osuba mai obimsa me u ebima na pression twa esili vesi masube zo tika lebele na vesi po ezo bima mukie na tango wana ekomi ngai ekomi acide okomona papa pa suba ekumo sala pilipili okomi ka pilipili azela masuba nati mtasiba ki pilipili masimbi pilipili te papa linga fier papa lingi propriété dimanche a beta a filage na yake d'église mais akotia filage na chercher masuba na poche jamais opération ezala kamala mute il faut que tu la paix âge mutazana yango pour pas que tu fasses l'opération. Au côté tata mususu soit hypertendu, aza diabétique. Eza ko senga le kana opération à prostate. Et ko sale mandenge nini? Tango volume wana ekiti nzela masuba pesa ni efungwama. Mais yo soutien e comme là yo mabena nzoto pona moto kaka étouffement na tolo. Dès comme elle vers moko ya Bigaël, maman yo ki pepele. Bonjour, bonsoir, Nabalandi Nyonso, Yamavioke, les Galor TV, Oyoboza, et si Kaneso Bozo la Nabiso, Tozongi les sous-sous, Nasi, déjà mon morning en place, Navanja, Boybike, Naza déjà na centre, Mwanzali, Nazongi, parce que Bino Nebo, et ça demande Nabino Bosenga qui biso Tozonga pour la deuxième fois, Toya Kotou, Nali sous-sous, Makambuyaba, Ibota, Makambuyaba. En fait, qui se qui déjà l'émission et les kaki. Là, je passe pas, je dis bonjour à Serge Koussakou sur tête de monnaie. La personne m'a monté belé sur Zali et la personne m'a monté sous na trésor Mbambi na Dallas. Na yo déjà pas boss ben na zira na ozela kaka. M'a monté belé sur Zali mbote na na mimi na ngoi et puis maman bébé ndeke toza déjà awaka ndé bolbe na ngana tuna ba question et belé et pas il y a docteur na biso Mwanzali par rapport il y a âge déjà ce que déjà c'est poussani Borobota to borobota te miom ekosila te ah bon prochaine marque to yaka repa ya papa Mwanzali yemoko aye bisabiso pi a décortiquer makamuni akoko bisabino voilà Claudia Baka fongole la biso bafano balinga papa Mwanzali notre docteur Mwanzali bamona les sous tozongi sous pour la deuxième fois bonjour papa. Bonjour madame. Ça donne un bon ezara qui tourne ça. Là ça va toujours en forme. Voilà notre ceux qui oliaka biloko ya biso moko ya mboka mingi. Amayebo,amisili, dongo bozo omelaka bakisa bokoko, hein? Ya vrai, ya faux hein? Omelaka bakisa bokoko mingo ya vrai. Nde to sala boy. Bonjour toujours jeune. Ah. Secret munene. Bonjour à jeune, Ouais. Voilà papa, docteur Mwanzali tozongeli yo lisusu ah parce que bakisi yo pesa ki awa jour awa en tout cas troublé batuno so mutu. Batuno so balobi ah makambo to moni ah photo yeba ngo penza na kata racine pivotante nango ezana nu liboso ezana ba mama oyo ba benga parti ya États-Unis moko ezana 45 ans atuninga lobi aminata tunina ngana nu docteur Mwanzali est-ce que ngai lisusu na koyi kobota lisusu na ibota wana la kisaki parce que na utuko leka déjà na opération ya myome 2 fois est-ce que na koyi kobota lisusu deuxième question ezali atunaki biso lobi est-ce que myome soki déjà si basali opération mongo 2 fois ekosila to ekosila te. Merci mingi na maman ya tuni mutuna eloko epesaka biso mwa pasi moke ezali okomona mama lobi naza na 47 ans mais na longola zemi 8 fois. Hein? Maman lobi na 47 ans. Na longola ba zemi 8 fois. Maman lobi na 48 ans. Na longola ba zemi 7 fois. Donc ina ba kawana nde epesa kabiso mo mobulu muke. Mais na moi si ezali ke na vie na e, alongola zemi ta musuka mbala moko. Soit na vie na e banda botama na botite. Na zwa zemi te. Wana to memaka bango mbangu.
mbangu elingi koloba nini akosala même un mois et demi ekosila te phase wazemi elingi koloba nini mwasi wana esengeli azala mwasi oyo azomona baperiode na ye malamu mais soki ezali ke amonaka lisusu baperiode na ye te baperiode na ye ekima tokopesa ye no traitement mpo toprovoke baperiode na ye ezonga ntango baperiode na ye ezongi mbala moko akoti na kisa ibota etanga bandi kisa ibota omoni nalingi ezala penza pembeni boye bongo bandeko bamama bamona yango lokola ezali mpona bango ndo kisa ibota oyo kir na yango kir mobimba ezalaka 2 bouteilles et na 2 bouteilles oyo bamelaka yango na bouchon oyo bouchon moko na tongo bouchon moko na pokwa et maintenant na 2 bouteilles oyo ezali obligatoire te que mama po azwa zemi famela 2 bouteilles non mususu akomelaka mulangi moko azwi zemi mais pour na biso topesaka toujours 2 bouteilles pour réclamation ezala te nalingi me kosunga ba mama muke na mutuna oyo tuni ya ba miom epekisaka mwasi kobota te fo ye ba mama bola nanga malamu maladi ya miom epekisaka mwasi kobota te mwasi akoza na miom azwi pe zemi akoza na miom azwi pe zemi maza na miom sauf que soki miom ekomaki munene mwana moya a évolué malamu ekozala te bazala obligé basala ye critage balongola miom epekisaka mwasi kobota te mais nzoka nde eloko nini esalaka ke miom eyiya kovanda na nzoto ya mwasi miom eyaka na nzoto ya mwasi soki mwasi aza na kokoso ya kobota aza na mitungisi ya kobota akomona mwasi akomi na age moko boye banda botami aza na mwana te soit alingaki kobota te mpona raison ya baétude kotanga soit alingaki kobota te mpo azwaki nano libala ya sur te na baka wana miom eyaka mpona nini miom ekoya matrice ekomi pio matrice eza lisu na moto te ekomi pio mwasi oyo azwaka bazemi pamba mwasi oyo matrice na ye eza moto mwasi soki matrice na ye eza moto okobana kozwa bazemi pamba mais soki matrice ya moto te okosala na ndenge nyonso to esengeli zemi ekoya te plus que matrice ya moto te ezochauffe te eza na moto te okosala nini misisa ya mabe eboti na nzoto ya matrice misisa nzoto ya matrice misisa ya mabe eboti na nzoto ya matrice tango misisa ya mabe eboti na nzoto ya matrice ekobimisa mutu na yango esika mwana avandaka po yo obotaka te ozwaka zemi te misisa wana ebimisi mutu esika mwana avandaka nde mutu wana babengi yango myome ou fibrome tango kena opération bamama koza komituna myome ezongi ndenge nini tango kena lipaso bakati mutu mbuma wana oyo ebotaki na matrice balongoli mbuma wana me musisa oyo esimbaki mbuma wana balongoli musisa wana te est-ce que cela ngai bien très bien musisa oyo esimbaki mbuma wana balongoli musisa wana te e musisa wana po elongwa esengeli balongola matrice po musisa wana elongwa bakozwa matrice balongoli babwaki zamba wana yo na myome bokabwani mpo na libela kobele so myome te ide mpe ya kobota na vi na yo esili mais tant que matrice ezali misisa wana ya mabe ezali mutu wana esika bakataki myome mutu wana ezali ekobota kaka eza lokola nzeta pondu obuki pondu ata fleur na lupango obuki fleur après 2-3 semaines okomona ebimisi mitu ebimi talaka sikoyo mpona kisa ibota ekosala mosala nini epai ya mama ibota tanga komela kisa ibota ekochauffe matrice ekomi na moto siko moto wana ekomi koboma misisa wana ya mabe misisa mabe oyo ekotaki na matrice ebandi kokufa yango moko mpona moto température ya matrice ekomi likolo na tango wana mbuma oyo ebimaki wana ya myome mbuma wana
vu que misisa ezalaki koleisa ye misisa wana ekufi mbuma wana mpe ebandi kokufa yango moko. Myome epemaka lokola mwana. Myome ekomaka na 3 kilo 4 kilo 5 kilo. Myome so ekomi na 3 kilo ekomi na 4 kilo okomona mama na semba kolebani kovimba neti mwasi azemi akomi so atamboli muke pema neti mwasi azemi. Pona nini? Myome ekomi na poids ya mwana. Alors tango tozopesa ye traitement azomela kisa ibota kisi wana ezokomisa matrice moto. Puisque matrice ezokoma moto misisa wana ya mabeo ebotaki na kati ya matrice oyo ebimisaki myome wana misisa wana ebandi kozika ebandi kokufa yango moko. Tango misisa wana eza kokufa mbuma wana moye vivre lisusu eza lokola nzete etelemi nzete eboti bafruit oye na se ya nzete otimo libulu otie moto na se ya nzete. Tango misisa ebandi kozika bambuma na likolo bandi kokwea makasa nzete bandi kokwea mpona nini? Misisa oyo ezalaki koleisa yango misisa wana ekufi. Donc myome esilaka soki ozwi docteur ya malamu oyo aza na kisi ya malamu neti kisi na biso ya libota oyo myome na yo ekosila mabota mpe efungwami mpona libela. Donc mwasi akoza na 48 ans. Bon, un exemple, mwasi akomi na 50 ans akoti na ménopause une année 2 ans areglaka lisusu te olaninga atteindre 50 ans une année amonaka lisusu baregle te ou 2 ans tokomeka ye na ndenge nini? Tokoprovoke baregle toprovoke baregle na ye tango kaka amoni makila dès amoni makila mbala moko akoti na kisa ibota na tango wana soki mobali o baza na ye mobali aza bien kaka na sanza wana zuize ni mbala moko puisque kobota ya mwasi ezodépendre mpe na mobali o baza na ye puisque confusion ezali mingi tokoya na étape wana wana bandeko basi batunaki myome esilaka na bakisi oyo tozopesa ya ibota esilisaka myome mpona libela mabota efungwami. Myome eyaka na nzoto ya mwasi soki exemple obotaka bana na baintervalle mwana liboso akomi na 13 ans mwana mosusu aza koya te na baka ya ndenge wana mwasi akoki kobela myome. Mwana liboso akomi na 10 ans mwana mosusu azoya te na baka ya boye mwasi akoki kobela myome. Una kaya ke mwasi abotaka te mabota ezoya te azala na ye kozwa bazemi na tango azali kokola me aboya kobota mpo azalaki na assurance ya libala te tango azwi libala mabota ezoya lisusu te c'est normal obandaki kozwa bazemi na tango wana me na ngonga oyo tokomi oyo mabota ezoya te mais soki topesi ye kisi ya libota ekochauffe matrice na ye matrice ekozonga moto mpe mabota na ye ekosofka wana mpona même akoma na ka ya frigidité posa mobali esile longwa akoma na frigidité akozonga mpenza azongi ndenge neti elenge olandi mpona kisi ya ibota oyo ezali ibota mpona basi mibali bamelaka yango te tozwi tozongi awa oyo ezali mpe ibota oyo ezali ibota ya mibali. Omoni photo ya bebe oyo kaka papa alandaka traitement tanga boti tokangi bebe photo mwana aya kolakisa mwana tokangi mwana photo na ye totia yango archive na biso olaninga ibota oyo ezali nini? Mibali mingi baza na kata confusion. Okomona mobali azalaka na mwasi babota bana mibali bana misatu libali kufa bana na pe basi bakola papa aye ko bala mwasi mibali mwasi ya bali sima bazo bota te habite nazana ngabie bana nga bangona nazana ngabie mwasi be pona kozanga koyeba te mobali nga za bien azana bana ye misatu azana ye bien ngani mna na problème non eza boyete balobi te ke papa soki obota ka yo na Marie Jeanne bana misatu nde lelo ozalaka ka bien pona koyeba ke nazali bien ezali pona bana te tango mosusu obotaka bana wana na tango wana mais les étapes oza lelo ezali tango wana te eza kosenga
okende kosala examen ya spermogramme. Ntango osala examen ya spermogramme, bakoloba loki oui papa, oza na yo bien. Ah, te là tomoni mobilité eza muke. Ah, totali vitesse eza lent. Ozolanga pourcentage awa eza muke. Ah, oza na infection na kata ba sperme na yo. Nyonso wana faut faire examen ya spermogramme. Mais soki oza mobali ya tembe, mobali ya tembe. Te naza na ngai bien na bana nga. Okobokola bana makango na kati ya ndako. Soki oza mobali ya tembe, okobokola bana makango na ndako na yo. Kuna yaki baza bana yo, mais baza bana yo te. Moi ça ibo, lokola ya lobi ki ya za na ye bien. Ngai pe na ndena mi mona kada mona ngape na koza na za na ngai bien. Bon, na meka yo libanda. Akomi libanda meki azwizeni. Papa na moni ndire na kangami. Moni na baki na woni. Na baki na woni. Na za bio cheki tenu. Obimi bolole ya mubali. Obimi zoba. Pona eloko moko ya mukie. Examen zo kuta absolument rien. Po olioko ta malédiction na kati ya ndaku na yo. Po okota malédiction na ndaku na yo te. Kende sala examen spermogramme. Batali mobilité, batali vitesse, batali quantité, batali nombre. Que oui, papa awa tomoni ki oza bien. Et mobali nyonso, mobali wa sala examen spermogramme. Ce qui ezali bien, bakomaka kaka réponse moko. Spermogramme normal. Ce qui ba ndeko yom tozola nanga. Ce que mon examen spermogramme, bakomi spermogramme normal, c'est que ça bien. Mais ce qui va commis combo mususu, c'est que aux ana kokoso. Aux ana kokoso. Talaka ibota oyo ezali uniquement pour na mibali nyonso. Oyo bazana problème niveau ba spermatozoïde na bango quantité comme mukie ou soit mataka mingi kufa elemba et puis eloko mingi kozaka shit wana ezalaka ba infection. Voilà, eloko na linga na vanda penda place wana cher internaute to tuna susu eloko oyo infection tango ye na nzoto mutu na ebite tango kozwa ibota o kaka yango ko traiter pena infection to za na kisi msoko bakisa likolo ya ibota po eboma infection. Madame ta mususu na émission to salaka ya mbaleleki na mona kisi infection. Voilà. Voilà. Yelingi koloba boye. Tango to traiter ka ba couple. Ou soit maman aye pona mitungisa kobota. Voilà. To pesa ka mbala moko ibota te. Azana infection te meto bandela ka ina antibiotique. Akomela antibiotique liboso si ma komela antibiotique. Ezala bandeko ba oyo bazali banda ya mboka. Azana France, azana na Belgique, azana Allemagne. Donc continue avec qui c'est qui ina ko. Mais la tina ka kisi na France presque chaque semaine. Chaque semaine na tina ka kisi na France na Belgique sauf bandeko ya Allemagne, baya ko ba coller bango na Belgique. États-Unis, tous les 50 États États-Unis, na tina ka kisi. Na ba États nyonso ya États-Unis, na tina ka kisi c'est comme malade azali a bengi na tina ka kisi. Non, tina non antibiotique to na tina complet nyonso asa musika na tina mbala moko pona ba tela kaka eumira ka peso mo mais beba kate omoni to sala ka bakisa ma ya pompe te ça c'est comme ça là to sala ka bakisa ma ya pompe te ezaka nzete mususu to zora ma ya nzete banzete mususu to toniki yango to kamoli jine mai na yango wana nde to kaboli ndambo ekena bakisi bwende po yango nde ebatela ka kisi po ebeba te banzi oyo ibote ya mibali oyo ibota ya basi mwasi meme banda bota mazwaze mite soka meli ibota oyo mabote fuwa. Voilà, chers internautes, on continue l'émission na biso na sir bozui ba réponse ya bien pas ya docteur Manzali pona kisi na biso ibota en tout cas à décortiquer et puis ya bimisi ba secret ya ibota en tout cas kozala désespéré te. Oh na comme na âge moko boye soki ndenge nini na robota susu te atoza musika kisi tokotindela yo ekosala malamu mpona yo oboti susu mwana na yo ekosala malamu opesi susu ndoi docteur Monzali osala bien. Voilà, docteur to continue émission na biso to longwe na ngondo to na prostate bato balobi misu balobi te biso foto longola kaba to longola santé mais lokona to longola ba santé mais lokona papa lobi ke soki kako ye omeli kisi lobi longoli sonde en tout cas bato balobi bakoya
faut ba sala pena défi wana ba yeba soki makambo zoloba esa solo to lokuta prostate ya rapona nini. Merci mingi mama pona mutuna na banzi mutuna oyo ekosunga bandeko ebele. Mubali nyonso. Hein? Sur le mubali nyonso 7 sur 10 papa. Oyo déjà basi baleki âge à 50 ans. Prostate ezalaka déjà en permanence. Mubali nyonso oyo aleki âge à 50 ans. Prostate ekomaka en permanence. Na kozonga sima muke. Congo batu mayele leka bango mingi ya. Na ninga mta corriger ngate ya. Otulinga eloko ina sala ke batu babe la prostate. Prostate eza maladie te. Kombo ya prostate eza maladie te. Mubali nyonso abota makana prostate na ye. Ezalo kwa litoi no? Mama nazobela maada litoi. Mais obota makina litoi na. Nini awabela maada mino na yo ozalaka nango bandakala. Prostate mubali nyonso azalaka na prostate na ye. Eloko esalaka ezali nini? Tango ozali na âge moko boya bo jeunesse, prostate na yo volume nango eza mukie. Volume eza mukie na se. Au fil et à mesure oza kokola, ozokuta ba infection de gauche à droite, ba infection. On met les mois antibiotiques sili, infection silité. Et va na nzoto. Et que ko bomba na prostate. Lobby ina ne 2 ans obele infection, mais les mois ba ki se ota sili na comme na bien. Et silité. Et que ko kota na prostate. Na âge moko boye, tango leki âge à 50 ans, au fil et à mesure nous vanda kawana prostate evimbaka mukie. Volume n'engwe mataka mukie mataka. Dépasser l'âge à 50 ans, et comme qu'on se déclarer malade. Hein? Au botama ki na yango, ezala ki bien, mais et comme malade. Et comme malade par rapport à quoi? Par rapport à ko vimba na yango. Nenga volume n'engwe mati et déclarer que au comme une maladie à prostate. Vous l'avez dit? Oui. Et au comme le niveau moko boye, volume mati makasi et baniko tuta tio oye memaka masuba. Tio oye longola masuba na vessie oye memaka masuba. Prostate na yo e baniko ko tuta tio wana. Tango prostate na yo e baniko tuta tio wana ya masuba. Na tango wana moye masuba bimelusu malamu ezate. Olandi e mati e fini yango. Tango e fini tio wana ya masuba ndiko fina yango. Quantité ya masuba oyo esengeli bima. Et comme bima mukie. Okomona papa akepa asuba ifaze la moi quelques secondes. Même 10 à 20 secondes, 30 secondes, masuba bimi. Et puis ekobima na pression te. Masuba ekobima na pression te. Ekobima malembe. Ezobima mukie vitesse ezate. Mubali normal tango zo suba masubi fait que de musika. Mais so zo suba masubi zo kuya liboso makolo na yo. Ozali su mubali te. Masuba ya mubali ekuya kana makolo te. Masuba ekuya kana makolo masuba ya mwasi. Masuba ya mwasi ekuya kana sa makolo na ye. Masuba ya mubali ekenda ka musika. Et puis faisant la pression. Mais celui mubali okubi ko suba masubi ekuya na liboso makolo na yo eza malamu te. Et puis si vous ça la nini tango volume wana mati ndenge wana papa komona na butu moko avec ko suba même 5 6 fois na butu 8 fois même 10 fois na butu moko mukia ala muki effet ya mukia o la muki wana moyo la pe pongia malamu exactement moyo pe nzoto ezala malamu c'est pas butu eza repos ola ninga talaka. Okomona papa mususu masuba komi kosala ye pilipili. Pona nini pilipili? Masuba mai to mela kale rekomi na vessie. Mai ozo mela. Tango ekiti na vessie eke komi ko bima, ekomi acide. Alors, na esika sengeli ke osuba mai obimsa me ou ebima na pression toi esili. Vessie masuba zo tika le belé na vessie. Po ezo bima mukie. Na tango wana ekomi ngai. Ekomi acide.
okomona papa pa suba ekulo sala pilipili okomona ka pilipili nzela masuba nati mtasiba ki pilipili masimbi pilipili te nzoka nde totiaki kisi ya prostate kisi ya prostate totiaki yango papa aza na sonde asali na sonde une année 2 ans asubaka na sonde mais yebeke papa oyo azosuba na sonde aza na mwasi na ndako papa oyo aza na sonde aza na mwasi na ndako mais akosangisa nzoto na mwasi ndenge nini bakosangisa nzoto ndenge nini mpo yeba latisa ye sonde papa alinga fier papa alingi propriété dimanche abeta atia filage na yake d'église mais akotia filage na chercher masuba na poche jamais ozana chercher masuba otia na poche nde otia filage talaka naza koyebisala bandeko boye ozali na pays nyonso ya monde entier papa na yo azali na kisasa papa abelaka prostate ndeko benganga tinda papa na yo aiya na centre Mwanzali masolo tokosola nga na yo mais papa aye kaka aye kozwa traitement na ye et puis opération ezalaka malamu te il faut kotela pe âge mutazana yango po bakenda kosala opération okuta tata mususu aza hypertendu aza diabétique eza kosengaleka na opération ya prostate ekosalema ndenge nini talaka na li traitement totiaki mpona bapapa nyonso oyo babelaka prostate même aza na sonde te ata aza na sonde te nano balatisi sonde te mais mitungisi ebandi masuba ekoma mukie mikongo pasi masuba pilipili talaka tokopesa ye traitement et puis mikolo mukie soki papa na sonde ameli kisi na tongo ameli na pokwa lobi na tongo balongoli ye sonde elongwe mais na lobi te ke lokola sonde elongwe traitement ya papa esili non sonde elongwe mais papa akokontinue na traitement pendant 14 jours mpona kodétruire koboma microbe infection oyo ekangaki ye masuba oyo evimbisaki prostate c'est-à-dire lere ameli kisi na tongo ameli na pokwa kisi wana ekokitisa volume ya prostate tango volume wana oyo evimbaki oyo etutaki iretre oyo ememaka masuba tango volume wana ekiti nzela masuba pesa nini efungwami blocage wana elongwe esili mais papa ko continue komela kisi pendant 14 jours soki traitement esili na kotinda yake de kokota échographie ya prostate tosala comparaison volume oyo ezalaki avant traitement na volume oyo ekiti après traitement akoti échographie na esili soki tomoni ke moi volume ezali nano mwa likolo tozongisi ye na traitement mais akofuta mbongo te kada konta facture na futaka tozongisi ye na traitement volume ezongi normal okomona papa wana maladie ekeli bela olandi c'est-à-dire docteur Mwanzali na kokisi 36 ans ya carrière na musana na yebisa komba eleki voilà bato batala kita en tout cas boyo na zona 36 ans ya carrière na musana et puis l'adresse moko na kolakisa bino oboni brevet nanga brevet oyo ezali ya lelo te na tango Zaire oyo lakisi ancienneté ya docteur Mwanzali tozo sala musala ya qualité papa na ngai ndeko na nga mama esiko za kolanda ngai ko benga docteur Mwanzali kozana na souci te okozala dessus te bandeko ya Gabon na Libreville centre Mwanzali eza déjà na kata Gabon kuna okobenga mama Madonzei azali na kati ya Libreville yende mutu asimbi masolo ya docteur Mwanzali na kati ya Gabon centre Mwanzali ezwami na Gabon centre Mwanzali ezwami na mboka ya Luanda na kati ya Luanda kuna docteur Eli Mwanzali aza na kati ya Luanda na kati ya mboka ya Gabon soki bolingo zo mama Madonzei bokobenga ye na plus 241 na lobi bia bandeko ya Gabon tozali na mama na biso Madonzei yende azali représentante na ngai na kati ya Libreville okobenga mama Madonzei na plus 241 wana pona bandeko ya Gabon
plus 241 049 29 631 plus 241 049 29 631 wana pona bandeko na biso ya Libreville. Pona kozwa docteur Eli Mwanzali na kati Angola boko benga ye na 927 019 631 927 019 631 boko kozwa docteur Eli Mwanzali. Na banzi pona ngai moko docteur Mwanzali Mbembe. Numéro zali se moko kobeta plus 243 99 99 ulisusu 85 629 plus 243 99 99 ulisusu 85 629 na koyanola bino wana ezali pona ngai moko. Ndeko siko zali mama zana Kisasa, mama belaka bokono ya gastrite. Mama belaka bokono ya gastrite ndeko nanga totiaki kisi na kombo ya Abigail. Abigail ezali kisi totiaki pona bandeko oyo bakobelaka bokono ya estomac. Na centre Mwanzali na lobaki maladi na maladi ezana kisi na yango. Kisi na kisi ezana maladi oyo topeselaka yango. Abigail ezali kisi ya gastrite. Mama bachao na régime, oliaka pondu te, oliaka lo santé ma desu te, nzoka ezali parmi bilei oyo zala kolinga mingi pona maladi nde bapekisa o biloko wana. Mama dès qu'on a la verre moko ya kisi Abigail okoyoka penza kimia moto oyo ezali kopela na se ya makolo oboya kolata soutien fierté ya moi si soutien mais yo soutien ekomela yo mabe na nzoto pona moto kaka étouffement na tolo dès qu'on met verre moko ya Abigail mama oyoki pepele kimia ekoti pona libela na banzi soki mituna ezali bobenga na ko continuer toujours koyandola bino na mituna na bino. Voilà, chers internautes, comme déjà cochité et puis cochité déjà dans l'émission na biso, alobi ya tradi moderne, na kati ya ma vieux les Gueuleurs TV. J'ai dit bonjour, bonsoir à ya Serge Koussa depuis quelque part, babi hôtel de Monnaie. Présent Mbambi na Dallas, babi wana kuzi yabi se ratakate. Donc maman bébé ndeke, Jenateka, Nancy Mukoko, ba gros bisous. Amelita Ibula balobi, LL Makusa, LL Makusa Koyate, donc Rodrigue Pindi, motema ya Christian Gris d'amour, na pesi ba mbote belé puis les amis de Maviokele partout sika bozali. Donc est-ce que nous sommes ba mbote na bino bo kamata bisou na bino ba les amis de Maviokele na pesi su mbote na ngana balobi wana za ya kati ya papi mikolo ba benge kaka le père boss motema ya mami kabamba ka shingi papa na divine balobi to kutana na émission oyo ko ya lisusu na ngara bino mingi bye.